Adama na Eva tango bakutanaki Moïse azalaki te. Ya lelo yo, ya lelo, ya lelo yo, ya lelo. Masumu nyonso na nzoto na ngai Moïse, masumu nyonso na nzoto na ngai Moïse, Moïse papa, yo kese, Moïse papa, yo kese. Oh, Pasteur Eli, Alléluia. Eli Milai. Mbuloyo. Attends. Tu es beau, élégant, mignon, tu roules en carrosse. Okotemisa mwasi sorte nyonso na nzela, okotemisa mwasi niveau nyonso, okotemisa ya pembe ya mwindo ya mokuse ya molai ya ndenge tout. Mama, est-ce que okosunga nga? Obetela nga na histoire na nga, kobotama na nga ezalaka ndenge nini? Okamwe ndenge omoni nga so na ye tunanga so na ye so yo nakobenga oza yambanga te kwani. Makambo mosusu mpona koloba mfuna otali olobi likambo nga nazoloba ekotonga mboka to ekoboma mboka. Zela nanu, zela nanu, zela. Zela, nakutana na mutu, tosolana na ye. Nakobeka yo rubi. Nakobeka yo rubi. Lorita mwasi ya mwitu, ba ngwingwi ba pardon ya mwitu to ya pepe. Nayebisaki moi je dois t'honorer. Et lelo naza na voie wana ya koluka kokóma ti na objectif nde nasengaki mpenza namona yo tosolola, nayebisa yo oyo ezali souhait majeur na ngai. Koko, babeteli nga lisolo te, nayebi mpe te ide. Bongo ngai na de otuna message ya moto na yo, moto oyo makanisi mpe ya kozwa telefone ya mama. Nayebi mpe te ekokoma na epale ya mama na yo ndenge nini? Excusez-moi papa, naloba to mosusu edérange yo. C'est comme si oza secret moko obombelanga. Mama na abotanga ngai oyo navandi awa, mosu aza kopema. Nga na ye akondelo nini? Te, mpona ayebisa, mpona nasola na ndenge nani, mpo ndenge nga naboyaki. Ayaki mposa na ngai, me mposa yango wana yo okokisi yango noki noki, eh? Omoni koza komisa mama. Papa, bon retour mon amour de papa. Bonjour. Bonjour. Oui, c'est qui? Bonjour papa. Oui, bonjour. Ah, papa ngai kombo na nga tina etu te na ye nazo papa moto papa ngai kombo na Mosaka abundisaka nga makasi, amonaka mpenza lokola nga nakufa. Limbisaka mpo na teme soki alinga bolingana, nayebi te. Nakoyelaka mama e, mama e, amoni femme femme yango wana matini. Mama, oyebi makambo oyo bana kosilika, nakosilika makasi. Likambo ozoba oyo, nakosilika makasi. Et puis yeba trouble nini ozokotisa entre ngai na mwana na ngai. Oyebisanga te ntina age oyo okomi nango, secret. Soki omoni moto azoyebi biso likambo, papa ayebisi likambo eza mbo ntango nakendaki kuna, aobetabeta miso mpo azokosa. Mais faut expliquer ngai comment est-ce que yo okofaire. Pourquoi il faut na expliquer makambo oyo oyebi? Nayebi te, nayebi. Eloko oyebi Nini te. nayebi? Eloko yo oyebi te. Ngobi mama, c'est-à-dire quoi? Mama nzoba, oui, nalobi nalingi te, nalingi te, tika yo. Eh, aza mobulu, aza loyenge, aza boye na boye. Lokola miso ezalaka clair, monoko ezokosa. Miso sikoyo ezokoka kosupporter monoko te, yango moi miso ezokanga. Papa, aide ngai. Si réellement mama nanga kufa, oyebisanga. Quoi? Yoki mosantu, nayebisaki ye na kosolola na mama. Mwana abundisaka nga makasi. Ah, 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 Oui. non, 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 Oui. non, non. Regarde, c'est ma propre mère, ye moto abotanga. Oui, c'est ma maman, adoptanga te, abotanga na mwana ye. Nga mpe nakoli nini kozwa zemi na yo na boti Na ndenge ye Yolanda ye kozwa te. Mama, mama, mama. Yolanda. Mama. Mama, mama, tika koko azoloba te. Omoni likambo mosusu ozoloba yango, tala mpe makambo mosusu ndenge ezali. Tika mosantu afanda libanda ya makambo oyo, mama, s'il te plaît. Mr Gesho, bosoli na mama nini? Donc epa mama nayoki makambo mosusu, nakomi pa Gesho nayoka makambo mosusu. Okomi wapi? Bona koloba nini, papa? Mwana ya biso moko, mwana ya biso ya Sila lima ebeli. Okomi na niveau nini? Le temps ocomprendre. Objectif nini nayela auprès ya mwana na yo? Chéri, talanga bien na miso. Natala. Mama na nga Etoile ayebisi yo nini? Naloba te mosantu, ngai nalingi namona papa na mama. Nazosala baze te, nalingi nabala yo mpenza, otifiale mpenza. Et qu'est-ce que tu as trouvé de spécial chez ma mère? Envie nini? Yesu envie nini? Envie nini? Yesu envie nini? Yesu. Kombo na nga tina edu otukuma okilokio. Na ye pona Tika ye nanu, tika ye nanu aloba alingi nini? Te papa, nga naza fiancé ya moto. Nani? Nani? Tabalaka yo bobotaka mama bobotaka bandeko eza na ndeko ezalaka na leser na erreur te leser ezalaka nango ezalaka nango eloko moko te ala leser sikoyo na ntango oyo makambo wana ekoki kosalama te eza mabe na ntango oyo bato obengaka yango ceste. Mais nalingi nayeba ma fille, est ce que ozwi temps ya koyeba mpenza mobali oyo ke aza mobali na yo mpenza ya vie oyo akosupporte bacaprice na yo bokovanda na ye, ozwi temps ya koyeba ye? Oui, papa. Otifiere mpenza na ye, otifiere. Nakutani na papa, nakutana na mama na yebi ti mako mama ndenge bomona ngai ntina edu odukuma okilokio mambweni nalingi nabala mwana na bino. Yo koma mambweni. Kokola to eloko nini ezosala yo? Kokola na nini? Ngai moto nazola bato mosantu moto ayaki awa amoni na foni na yo na whatsapp na whatsapp na bino bojo osololaka na ye yo ojo olelaka kuna ojo olobaka makambo ya ravestar kuna mpongo mosantu akokosa ngai. Naboyaki nga mokolo nzoto. Tata mosantu ngai Eh, nayebisaki ye alakisa ngai nayebi yo na kotuna nayebi yo mpo ye azolinga kolakisa ngai yo te. Naboyi na ngai, naboyaki, nayaki koluka oyo nayebi soki koluka nga te, naa na fiancé na nga, mobali na ngai yeyo. Nayebi nini? Gesho avec ma propre mère. Adama na Eva ntango bakutanaki Moïse azalaki te. Ya lelo yo, ya lelo, ya lelo yo, ya lelo. Masumu nyonso na nzoto na ngai Moïse, masumu nyonso na nzoto na ngai Moïse, Moïse papa, yo Jese, Moïse papa, yo Jese.